Mala ye bakite et payona sala ke se mo chage ke après avoir utilisé au bois qui m'a lancé là Christian Mokito pardon donne-moi la main Mokito mon amour pitié mes amours n'ayons sans calculer. Armel Stone de London. Wapi Kappa le Yahoo en cette tricot. Et dit le Zutissa. Noldo Senza. Levan Valentin. Levan Valentin. L'arbre à palabre est toujours bon. Mokito komi singa nzabolo atuli na monda love na komi sengleto yo mutu na tseki mote mo isole na lelo yo na teli miso na mawae na teli miso na mawae Mokito na nga na lila yo lo posora nga ezo senga ezo manke nga Memanga na tatamie bamba bamba na mokongo nizanga a plaisir linda la la e Christian swangara le moe bukuta na monoko le Van Valentin